Bozolanda, Stéphanie Larose, Awana La Rocho. Bienvenue encore dans La Rocho, les belles dames aux Alinda Kunayo, bienvenue. Le lonaï a rapport à Kolaksabino maquillage té, Kolaksabino soukité, lonaï a rapport à Kolaksabino a produit au Kozalano pour na kosala maquillage nayo et bimakitoko. Les belles dames, ce que ça kana pour ce que somba maquillage, mais oui bakate le connu que somba pour na maquillage non, et ça la bien entendu ba question mingi la rose le ko cheka kombo na ngoni la rose le ko cheka somba kango wapi donc le lonaï na vidéo pour na ko aider ba tout balinga ka maquillage mais ba bakate bisikani ba kosomba biloko na maquillage bien ba bakate donc kubanda ndenge nini pona kubanda kosomba biloko na maquillage pour mutu mso zakana na zosomba kaka bisombela azo ba teso somba ni azo chanini donc yango lo na vraiment na vidéo j'espère que ko aider bino mingi donc na koloba mingi te na ko chawa na to banda et loko liboso oza na avant que ocha maquillage oza na posa kozala na base na yo o to benga ka bole ba da base ozali ya Max Factor base ezala ka wana pona ko aider biso e batela biso poso lo ko to tia ba biloko bele na elongi na biso base kozana pona ko batela biso poso pe pona elongi na yo et vous mettez longtemps pour éliminer ça. Donc, ils allaient vraiment très bien. Vous avez besoin que tu baisses les bossos avant que au banda maquillage nayo. Donc, ceux qui ont besoin que banda consommer maquillage nayo les belles dames et l'autre au coach na mutu non avant que banda consommer maquillage bloco et belé somba d'abord baisse nayo pour ne combattre la peau nayo pour ne combattre la maquillage nayo et vous mettez la peau dans longtemps. Et l'autre au ami balé les belles dames et que ça la faux de teint ils allaient d'abord wana pour ne comme ça biso pembe makasité les belles dames ils allaient pour ne longo la tâche aux années longues de biso comme donc on doit faire des teint et ça a presque couleur mon corps na posonayo tout ça kana faire des teint ya mai puis tout ça na faire des teint oh ya lipstick na koloba donc faire des teint à lipstick bon tout ça lingo mais nga mingi vraiment na sala ka lipstick te na bité pourquoi na sala ngo te na mona ngo kilo makasi faut des teint lipstick na nga mingi ya mai donc tant que consomme maquillage dans le bed il faut tirer vraiment na mutu ba faut des teint ezaba marque et déjà na sala ka subunga sa la vidéo pour na ba faut des teint pe le bed na kursa la vidéo pour na ba faut des teint parce que nous avons na ba faut des teint ebelé mais na kisi oyo ya marque parce que na bi que marque ba te presque partout en Europe baza na boutique nango ce que ngo kende kuna kozo yango za na problème te faut des teint ya marque na linga kango parce que ezalaka kiloté ezalaka vraiment pépélé donc ce que tu as dit que on te côté ba couche belé mais comparé na ba faux de teint misusu au moins que ce que zo pakolango mutozo mono pas que elongine comme couche et belé mon ko sentir que pour na yo kota mpepete pour na faux de teint et vandio et belé donc ce que consomme sous maquillage dans les belles dames luka consomme faux de teint to na faux de teint ya mai donc avant que tu baisse na elongi avant que tu baisse que tu sco faux de teint na biso ya mai pour na elongi na biso et bima uniforme et bima bien elongi na biso ba tache to ka kosala la faux de teint ya mai donc ce que lingo saleli ya mai et ce que lingo saleli oya lipstick oyo moko ezaka ka choix na yo oyo moko olingi osalela. Et là comme sous aux anango pour ça pour na maquillage non et bien chose qui toko on a besoin que ça la concealer oui les belles dames concealer on a vraiment que ça la rôle moko ya monene na elongi na biso parce que OK ce que l'ingo cha concealer te ezaka kayo eza choix na yo mais nga za kaso na cheka fo de te pa mana mona ngo bimsanga couleur moko le ngobimba na linga ka bongo te na linga so ko cha concealer no mona kitobenga ngo highlighting concealer ezala ka wana pona ko bimisa lumière moko bone long na biso omona ke koto no botel long na ngana za deux couleurs koto bomona kiza moi eza contouring oto bengaka et abo mona vebo eza na moi couleur moko to yongo zo sala mo lumière donc esala kango bien mais tango cha fo de teint aussi ce que cha fo de teint okomona ke elongi na mo bimba ekobima na couleur moko ce que concealer nde ezala ka wana pona ko cha lumière na elongi na biso de belle dame bobi kina ngaka elle girl mingi elle girl les belles dames ou bande bima donc biso stoye bien on bobu que dans celle là on trop dans ma vidéo na maquillage na linga ka concealer o mingi on peut tous aller na ozali ya marque ezali style finish n'est que concealer o les belles dames bota kaneza concealer o ewumelaka bomo na ngoza mukie buna moi secret ewumelaka pona esila eza vraiment kitoko ozali vraiment number 1 favor na ngai o ekoya na ça les choses o mingi te parce que autant moyen na comme monango facile eza kama moko cha et pourtant o que faut o chona misapi bo chona brosse donc yango mona ça la mingi te mais o eza vraiment bien donc tant o que kosomo ba concealer na belle dame ozana oyo na oyo ya marque bena o ya Elgor yomoko o ebi o wa pe ko pona elongi na yo et ça la kitoko
Après, on a trouvé que ce qu'on a contouring, il y a des personnes qui ont un message que oui, la rose, l'exception de la contouring na elongi na yo. Oui, non, ça la paix vidéo pour n'ayango. Pour n'a pas la contour na l'ingapé ou ya slick ou bozomuna. Non, la sabine on a catastrophe la couleur oyo. Na sepela na slick parce que eya kapena highlighting. Ce que ça na highlighting, te zamba boso ça au son maquillage na yo. Na yo ce que kena pour kena oyo parce que oyo na de so sombi contouring na oya pena engengi sino to benga on a lingala engengi sel na do pour ça qu'on se met sur ingingisele mususu te donc eza kaka choix na yo mais ozana contouring na yo poudre na wana ya poussière nde bozomona ya mundu donc couleur na osalela na ochango na senyo eza dark donc za oya dark ndenge na salelaka couleur wana bozomona toza pe na oya cover cœur bozomona wana o eza vraiment favorite na nga na linga kango mingi na linga ngo mingi na linga ngo makasi donc o ezali bien mais ce que sombi yango ekuyena highlighting te kwa ngingiseli te mais ezaka ka choix na yo o wapi yo lingi osalela donc nous allons tellement ébélé mais dans l'exemple que Camille balé oyo pour na copier sa bino idée ce que ça m'a besoin que ce soit ba maquillage na yo le connu que kozwa donc on a bloqué o mi balé après on a voir que la sabine to binga ka banana poudre za la kawana pour na ko aider biso tant au check concealer na on a CMI pour na e bimeselongino lumière ndio ko ko tia banana poudre za on a pour na ko vandisa concealer et la mat concealer et longola où il a concealer na et bima mat et où me la paix donc na elongi na bien nde wa ko sala la toza na banana poudre tellement ébélé mais nazo la ça ozali facile pour na yo ya kozwa donc banana poudre ko so même na eBay et kota na eBay même na Amazon et na problème de ça ka mboka oyo vandi kubeti Amazon. Donc ce que vous avez mwana na yo vous ndeko na akola ndenge nya kosela IPB ndenge nya kosela Amazon donc banana poudre ko zongo kuna eza bona nga banana poudre mingi donc so sombi yango bole ba dam eko wumila yo pona esila poza kana pousse ya mukie pona ko tia bisika oyo oche concealer na yo pe tozali na NYX na linga ka poudre o minami ke mikolo bozomona ke nozo sala poudre o ya pembe le badam bat bazotu nanga ke oh la rose sa poudre ni na linga o makasi oui et côté NYX et côté na boot de boso falo so mo kana internet mais et côté mikolo o na boot so ekona na boot eza na mo cher teza ba 8 livres 9 livres comme ça et eza vraiment kitoko poudre o eza bien pe ko vendre sa concealer na bisika oyo o check concealer nde bisika o ko chango na poudre na sala ngo penze so so te donc nebe so te mo koni na sala banana poudre na kuma kosela mingi oyo ozomona sepela kanango makasi eza pe cher to kozongo facile ça te na posa ke ba postango yemo ke na boot osombi yango za vraiment très bien mais kango oko commenter na c'est pour na elongi lisusu za na posa ya farage ba farage za na farage o mi balé bozomona ozali ya mark ozali ya slick o mi balé ezali ba farage nanga préféré na linga kango makasi o ya slick o ezali très bien les belles dames na supposons on a filmé nous ezali vraiment kitoko pe ce que ça na contouring poudre to ko sala la kaka farage o kaka lokola contouring na elongi et ko sala o pe bien donc o ya marque pe o bozomona ndenge ezali donc ezali lokola pink moi donc I just love it bozomona na linga ngo makasi biloko ozana ngo posa pe o somba farage na yo pona matama na yo e makitoko on poussé à farage moko ya ba o na lakisi bien o de ba farage eza ba marque ebele les belles d'autres questions na que sabino oyo ezaka que faut somba non ce qu'on s'appelle nango ya somba dans un problème mon côté mais ba farage ba marque ba farage eza ba combo za tellement ebele mais ngana zo la que ça ba o ngana sepela kana makasi pe ba o eza que ceux qui les emballent boso o bi pas bloquer somba na maquillage te bloque o ko aider yo bloco ni koko za nango pona koko sa maquillage na elongi na yo donc farage yango yo awa za ba farage ni balé o ndepe na ninga mingi na elongi le bedam nde mona kina chaka ingingiseli nde bozomona wana to benga yango ingingiseli donc eza pona ko ngingisa matama na biso donc likolo matama na biso bozomona na donc eza pona ngo tozali na o ya slick o ezali ya mai soko linga ka ya mai donc oza na problème teninga o mingi pe ya slick tout ce que ça ko mana butu o ko zonka ndambo chongo na elongi ko che poudre na o mona pa ke elongi na yo ezonginga engingisa be chonka kawana na matama pesa likolo matama na ke ezongingisa vraiment pour ce ça la vraiment kitoko na linga kango pe mingi ou bien tozali na o ya poussière bomona na sala ngo pe trop na ba vidéo na nga ya maquillage ozali ya marque ezali Gold Deposit yango na osalela yango na la sabino pardon Gold Deposit pesa boé ezali bien ce qu'on a ya poussière eza on a saleli pe yeah eza on a saleli na matama na ngalelo donc bozomona
eza oyo donc ce que kaka engingiseli ba marque eza ebele mais nous la sabino oyo nous la sabino biloko mingi ya marque parce que nabi que na Europe tout ça na boutique ya marque presque ebele eza facile pour na yo ya kokende kozwa koluka ngo kuna donc tout ça na engingiseli oyo ce que niki ongingisa elongi na yo okoluka engingiseli na yo oyo pour la makiki ba crayon za na tellement ebele donc aux en a plus crayon aux alliés à chocolat le bel dame crayon moins de misaka biso vraiment qui to côté oui bien très bien dans ça l'appelle déjà vidéo ni notre ça va kikinanga ce côté na c'est vidéo bien dans link au cliquer au mon namba moko comment la trace kama kikinanga na c'est la vidéo wana c'est que pour na vendre du maquillage na biso pour maquillage biso se vanda et ou mela et kana mat huile et botano kité na elongi aux en a posé spray make-up spray donc ezali wana bien pour na vendre sa maquillage même so pendant longtemps oui donc make-up spray ça eloko moko ya suka tant aussi ko tia maquillage na yo nde okwa ko la ba spray na yo spray auto zali nango zali ya L'Oréal ezala ka bien na sepela nango mais avant au tia yango faut d'abord koningisa sango parce que ce ko tia ngo kaka bongo o mona ke tiki batacha pembe oui ezala ka bien o sombi yango pe ce qui o sepeli nango peut-être na o ya marque ya o pensande na lenga ngo makasi ezala kapé très bien donc ezala ka choix na yo o apolingi ko olingi o somba mais ezala ba moko o ko somba pour na ko vendre sa maquillage na yo pour maquillage na yo et makito ko mo ko mona ki maquillage c'est même 3 heures de temps pour na huile et bana ko bimana elongi donc biloko mibale ezali pe bien on a poudre na kenda na gauche droite te pour na poudre c'est la ka poudre o ya marque donc vous mona na pour na ko vendre ça elongi na nyonso biloko nga so na vandi na elongi ezala bien des poudres biloko so na chena elongi na ezala bien des poudres na ka ko salela donc poudre vraiment na c'est vraiment ba différent poudre te na c'est la mingi poudre o na elongi so teme ba vidéo na maquillage on a fait ça mingi poudre oyo ya monde na ka ko salela mingi na elongi mais ce qui pose aussi la black opère ils allaient à poussière na c'est la rarement mais ils allaient caper bien parce que là on parle c'est la mouvement penza mingi teza parce que ils a poussière tant on tombe on a grosse sauce ali qui a fauté donc on a qui bébé so bilamba ya mo vraiment na linga vraiment te mais ils allaient bien donc c'est la peine en haut donc ils a ce que choix na bon en même temps quand on est ils ont mis ça ba poussière donc les bébés ça mingi bilamba tant on tient au fond au ça l'attention tant on se pas colonne et on a fait la famille pour na ya marque mais ba musu balinga ka fossile tellement trop comme ngai na mo balinga fossile tu bon marquer na mingi na vidéo na fossile oui donc fossile tout ça na fossile na biso o ezali ya mbala moko ou bien to na fossile na biso ya moko na ko kapena ça la vidéo ya o ya moko mo na ce que za ko préférer nous ko checker ya moko non c'est la nouvelle vidéo pour mona mais na ça déjà vidéo oyo ya fossile ya mbala moko comment recocher mbala moko donc et vous mettez après 3 minutes 2 minutes tu fossile na yo donc ça m'a passé ce que ça qui mbala so chango oui et ça passe mais tant que zo chango zo mais ça non mona qui comment nango facile donc nga préférer mingi oyo ni na sali bon na façon zo bima na chango et ton na zongi na longoli yango na koka pate ke mis na ngilala na biloko ebele na kokango te donc on a ça là que avant que na bima na che oyo et na zongi na longoli maquillage na pe na longoli fossile na et pourtant que oh ce que chango o ko vendre na pour na 2 semaines ou 1 semaine non comme ça ba qu'il faut pas qu'on sokole longi donc moi bon pour na o garder pendant longtemps na éviter dans la salle on bala moko na sokole longi pe longwa na ninga ngo pe société donc on a ninga kalanga oyo donc eza choix na yo ou pour nga ko somba donc o ezalim eza yo moko soko linga ka fossile soko linga fossile te on a pour ça somba ngote soko linga fossile eza choix na o pour kokende soko za pour ça kokena o ya moko mbala moko so za pour ça que o moko na moko et ou mela pendant longtemps donc on a choix na yo na maquillage même s'il faut qu'on a mascara les belles dames mascara faut pas qu'on zanga yo pour mascara izaka on a pour na ko fungola biso miso soko je maquillage na bien ta so je mascara te o mona ka ke loko moko zo zanga donc et loko nyos na maquillage ezali na nécessaire nango donc attention que zo sale la o mascara ah non tu na mascara te même o mona ka ke miss ne bimio loko monto la na pongi pour mascara za ka on a besoin fungola biso biso même ko tshongo na ke miss na nge fungwa mais attention na ba cils na yo ya bien mascara ezaka wana et telemisi sous basil na yo mise sous basil na yo très bien parce que to kotina monoko na monoko so za na pour ça ko na crayon les belles dames ba crayon o mi ça tu yango vraiment na kola que ça pour
yango ko la clé non ce que sombi ce qu'on dit que somba maquillage na yo donc ça dit crayon au ya rouge au le dans ce mot une livre pas en bas donc là vraiment rouge mon ko so tchango même ka yango moko sans rouge à lèvres mon qui comme c'est toujours joli aux en crayon faut en ya nude crayon nude aux allez à marque ça capte très bien ninga kamo mingi ko tchango au tchango na monoko et au tche gloss yo mon qui wow kitoko donc ça peut très bien et dans la crayon ici à nat mauve donc crayon au tout son bien en couleur ni maintenant là ça couleur nango donc crayon aux a très bien so tchango ko chape ata lip gloss na lipstick na ya nude ou bien au tchango approcher rouge lèvres na ya rouge et ça la kango pe kitoko donc ba crayon au misat na ko ba so ba ko somba maquillage na o ba crayon au ko ba ko somba pour na maquillage na yo e bima kitoko voilà c'est ce que ba rouge lèvres pour na ba rouge lèvres les belles dames ça ba rouge lèvres tellement ébélé mais non OK na ba rouge lèvres on sortir là ça ne fait pas rouge lèvres o ezali clé pour na ko ba rouge lèvres na rouge lèvres ko somba vous allez na 3 rouges lèvres au besoin na ko la sabino ezali na rouge lèvres o ezali à pink donc rose et tout dans rouge lèvres il y a nude et tout dans rouge lèvres il y a rouge donc 3 rouges lèvres au second dans le bête d'abord rouge lèvres ça la couleur est bélée oui ça la couleur est bélée mais surtout pour nous côté la couleur à cette couleur là awa il y a nos 3 couleurs au pour y a monde vous allez vraiment clair na haut pour nous kubanda maquillage kubanda kusoma maquillage no bien maquillage no makito kozana pour ça pensa ya ba rouge lèvres au mesato ya nude ba rouge lèvres ya rouge ba rouge lèvres ya rose et ça na ba boutique nyonso ça na ba combo nyonso oyo omona ki okoki kosomba ça na problème mon côté mais ba rouge lèvres au bo mesato vraiment ndé ya ngo bomona ko ba keza les clés ya ba rouge lèvres non ce que nous ça na pour ça kubanda kusoma maquillage na yo pour na ba lip gloss le belle dame moi c'est ce faire ba lip gloss na maintenant on a la couleur oyo lingaka idée on ko somba mais on a ça nos 3 couleurs ou est que ce que ben ko somba maquillage non c'est ka couleur ni ko après ko somba couleur mais ça on a problème té mais couleur au dans L'Oréal aux ali couleur on a on peut mingi makasi so za ko tchétre no ya nude à côté en haut il m'a vraiment kitoko et tout na NYX ba lip gloss oyo donc NYX qui coule dans ozo au moins on a au vertige baké au opnanzo obnatika mais des couleurs au level dame trust me et ça vraiment kitoko pour na biso ba tout le monde donc on a là ça va lip gloss oza que ba lip gloss oyo et que ça fait bien mingi pour na yo. Merci na bino nyonso bandi na ngane bande pe comme na ngana suka nzambe ya pambola bino nyonso comme ça so mon vidéo o SCP d'ici bien o aimer yango e ko sala nga bien ko aimer yango pe ko partager yango e ko sala nga bien makasi ko boss na te ko na ngana tu Congo na CPLA TV. Merci na Boss Brothers, merci ne mtulanda kangai mona tukutani à la prochaine tinate et kominatina bye.